Tobatela maloba ya Koffi Olomide, azalaki na raison ya ke mokolo toko perdre voix lokwa ya Ferre, c'est que matanga wana na Congo ekosilaka te. Le seul artiste abangaka te kopesa musicien micro yemba. Zwa ba concert nyonso ya Fally, luka place alongola micro na pesi musicien. Fiche ekale. Ah nango te. Toye ko comprendre que Ferre Gola aleki Fally. Fally ye moko place avandaka soki azotala Ferre. Akomprenaka ke moto aza 10 fois ke nga. Ouais. Nayebisaka Koffi Olomide awelaki micro ya Ferre na Adidas Arena, abulaki eza na autotune. Ondima ye nga te. Ye moko atémoigne. Ye moko aye kotémoigne yango. Soko Ferre bato ba risquer ba vie. Non seulement kobebisa mbongo mais ko risquer na vie. Kokende concert ya Ferre Gola eza pasi koleka moto akatisi Turquie akota Europe na, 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 na mai. Bakolobela biso tout ba musiciens mais bao sentir que place oyo Ferre Gola aleki bango. Nayebisaka bato botandela nga tous les musiciens congolais, bobimisela nga ba place oyo baleki Ferre, omonaka ezala te. Bato ba Robino Mundibu a changer langage lelo ya koloba ke no ba Ferre baza bato oyo faut tolengela bango, faut to protéger bango. Ya ko changer bongo point nini? Abi andimaka te ke Ferre aosalaka plein na stade de Martyrs. Depuis stade de Martyrs ti lelo nde akomi kobanga Ferre, accompagne no Ferre baza bato ya kobatela, c'est vrai. D'abord maloba ya Robino Mundibu ezali lokola ndeke oyo aza likolo aoloba na ye ekei na mopepe. Po Robino alobaloba te, toyebi deja Ferre oyo aza na Congo. Lelo asentir ke ba warrior, tala nasepeli eloko moko boye nani alobi Ken Piana abi ba warrior baza bana ya Ferre mais ba Gaulois baza ba papa ya Fally. Ok. Là, c'est fort, hein? C'est très fort. Et Fally epesi kanda ntango amona bato na ye bazosala ba vidéo bazofinga ba concert ya Ferre. Ok. Azoyina bango. Ok. Ah, c'est pas Po premier abonné ya streaming à Ferre ezalaka Fally. Navandi boye na otala concert. Première fois depuis Suisse ezala Suisse. Ok. Bato bakota Suisse contrôle esamaka na billet Ferre Gola. Maman na oloba yo oseka. Mais tuna bato ba na Suisse ba yebi soki eza vrai. Même c'est ba koma ekomi d'injure eh. Etali bango. Ba Michael Jackson ba beta na Suisse. So ye po kota Suisse ba contrôler document na yo. Okay. Mais Suisse échangeaki samedi. Soko koti Suisse ozaka na billet ya concert à Ferre Gola moye ba simbo ya te. Voilà, moté bonjour et bonsoir, bon après-midi, naba abonné surtout ya Congo Source Télévision. Merci à vous, merci à notre boss Jires depuis aux États-Unis. Merci à vous, merci à tous les Gaulois, à tous les Gauloises, à tous les gladiateurs. Merci à tous les amoureux de la bonne musique. Ba tout balingaka. Papa Hervé Ferre Gola, ngai pe Poutine balingaka bino mingi. En tout cas, nasenga elo mona ba Gaulois, koleka émission te, liker yango, commenter yango, partager yango. Plaisir ozala bongo vraiment partager. Enfant, tolobela Ferre Gola. Elongo na mwana mboka l'homme saint dans un corps saint, moto mo bopeto oyebi lisumu te, tomeka tolobela lelo Ferre Gola, tolobela Genève, tolobela Koffi Olomide, ba propos na ye sur Ferre Gola, tolobeli Robino Mundibu mpe ndenge akomi kochanger ba langage na ye na masolo ya le padre Ferre Gola. Tokolobela yango, tokosimba mpena mwa mingi. En tout cas, restons branchés, restons scotchés parce que tokate eloko moko te. Merci na Etolomo 15 500 300 centimètres. Hervé Boussita Peine, merci à toi, merci à Elvis et pourquoi pas Yves Coco, merci à vous. Merci à mon vieux Bob Ezatara, l'homme idéal depuis Paris. Bob Ezatara, mon Konzamboka, merci Nayo. Pourquoi pas aussi à mon vieux Sam Nkunku, 3 fois. Nécessairement aimé Kunku, Papa Malewa, Sam Nkunku, merci à toi. Merci pourquoi pas aussi à Cardozo Luko qui fait Orléans, la ligne droite, Bambote Nayo Ebele. Pourquoi pas aussi à Président Diata, Babi Président Diata, Delko Lutumba, merci à toi. Merci à Patrick Mosengo depuis Hollande. Merci à vous. Merci pourquoi pas aussi na Kilo ba je t'aime, Kilo ba je t'aime les kinanga, ba mbote na yo vraiment ebele. En tout cas, Elvis ba nanga fongola. Napesa l'homme sans mbote. Esengo etondi ngai motema mpo tozali bana balongi. Ah. Eh, esengo soki etondi nga mpo na mwana molongi. Omoni eh? eh. Balobi mwana ya Fatshi eh. azosepela kutu mpo aza mwana ya président de la République. Voilà. Ebongo ngai na mwana ya Jésus de nuance. Okay. Nakosepela ndenge nini na miziki oyo? Voilà, bravo na Jésus de nuance Ferre Gola. Papi kake na Genève. Etobola nga mutu. Na satandaki na ngo te. Na satandaki na ngo te. Ferre apesi devoir. Na tout le musicien congolais. Banda koyemba soki banzembo na yo mpe ya kala na ba concert. Zala mela nano. Oyo énergie, hein? Énergie, hein? Soki nalobela Ferre Gola nalingaka nazala na énergie. Le problème eza que kosala plein. Voilà. Tout le monde akosala ne plein. Mais ko reproduire son oyo osalaki na studio pesa yango bato na concert nde epesamela tout le monde te. Tobengaka live. Voilà, wana epesamela kaka ye moko Ferre Gola. OK. Papa ko reproduire na voix na note oyo oyembelaki na studio okay. Oyo koyembela yango bato na live okay. Epesamela kaka Ferre Gola motu mosusu te. Okay. Yoka concert à Genève so okangi miso ondire bazwi CD batie awasala playback. Okay. Yango moni epesaka Fally vertige asalaka ba playback mingi alingaka abimisa même son oyo Ferre Gola abimisaka na ba concert. Okay. Ah, bulaka mpe sikoyo Ferre Gola asalaka playback. Eh. Ok. Tala concert à Genève, oh mon Dieu. Là, je salue d'abord mon vieux que j'aime beaucoup, Babi, Sam Koukou, le nécessaire, Balobi, Papa Bio. Ya maman Aimé Kunku. Muto alesaka batu bio. Bio. Ah, mobali ya maman Aimé Kunku. Voilà. Donc voilà. Papa Bio, merci na yo, merci na Papa Bio vraiment. Ba appel na yo ezosala biso bien. Voilà. Omoni mutu akokabela 100 000 $ te. Mais tant à reconnaître yo abengi yo na téléphone, c'est que mutu wana a considéré yo. Puis tant mutu a considéré yo. Soki mutu a considéré yo, po kabelo mutema ne ezala ya ofungwama. Voilà. Et puis soki ozwi yango osalela yango likambo. Osalela yango likambo. Voilà. Eza te faut benga mutu 1000 fois allo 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 te. OK. Donc voilà, merci na ye, merci na pire vie ya petit na ye Hassan Vungu Vungu ya Bassan Vungule. Wana vie na nga mutu ayebisaka nga na tongela ndako na se. OK. Taka mutu ana Chicago nga na na Kin. Matonga ndako na tongi yango na deux niveaux, asali yango likolo, asali na cave na se. Cave lokola ayebi ke nga nalingaka maleli. Asalelanga cave na se, asala deja chambre, salon, douche, toilette, cuisine na se. Ya nga. Ayebisaka nga nayebi ke 2024 soki emeki kosila 2025 esila te ozala wana nga esika moko. Voilà. Tala moto abongo. Voilà. Azobongisa yo de esika. Alongwa Jésus. Abina kei nake bongisela bino esika. Esika oyo. Ve na ngai pire vie ya petit na ye. Atanga nabengaka pire vie ya petit na ye. Ye sikoyo ayambaka pire petit ya vie na ye. Voilà Hassan Vungu Vungu ya Bassan. Tosola sikoyo pembe likambo ya Ferre. Tala concert à Genève. Tala couleur oyo Ferre Gola apesi biso. Okay. Nalandaki dimanche yango moni tolobaka totikela bango bafete biso tokoya na nsima. Ok. Babi Ferre Mpiaka. Ferre Mpiaka. Bakiti misu vide. Bazwi émission ya bazwi image ya 18h. Eh. Bapublier botala 21h ndenge asali Mpiaka. Voilà. Na seke bango. Ba créer son. Babi botala Ferre déjà amati. Amati. Mais Mpiaka. Mais vidéo bolakisa bato. Ferre ateli kwa podium. Voilà. Podium vide. Vide. Mais bino boyesi bato Ferre ayemba botie na son Ferre. Voilà. Mais lelo nde toko comprendre que Ferre Gola azopesa ba ministère mitu passe. Voilà. Ba chanteur nyonso na Congo baleka basala ba succès na époque na bango. Mais moko te anyokola baninga ne lokola Ferre Gola. Ferre Gola azopesa ba devoir te mais azonyokola ba chanteur congolais. Okay. So ozwi concert à Genève non mixé, non monté, on dirait balambi son wana euti studio Voilà. ebimi mpo bato bayoka. Mais na Ferre akomi na apesi baninga difficulté ya concert na yo, il faut otia yango na streaming bato batala. Ferre Gola apesi bato devoir ya il faut obanda ko reproduire banzembo na yo ya kala mpona nini kosala baninga bongo. Non, il faut na vie tozalaka na ba différence. Bakolobela biso tout ba musiciens mais bao sentir que place oyo Ferre Gola aleki bango. Nayebisaka bato botandela nga tous les musiciens congolais, bobimisela nga baplace oyo baleki Ferre, omonaka ezala te. Bayebi soki Fally aleki Ferre na bafoto, Fally aleki Ferre na baconcert, Fally aleki Ferre na bikendakenda. Eh, Fally moto alakisa bato baarena baloba bon. Lelo toyei kocomprendre ke Ferre Gola aleki Fally. Fally ye moko place avandaka, soki azotala Ferre akomprenaka ke moto aza 10 fois ke nga. Omoni Fally so avandi bo aotala Ferre, aotala concert ya Ferre ndeti samedi, aotala Genève. Obi Ferre ye mpe Fally ye mpesa ekanda ntango aomona bato na ye baosala bavideo bazofinga baconcert ya Ferre, azoyina bango. Po premier abonné ya streaming ya Ferre ezalaka Fally. Première moto asombaka streaming oyo ye moko azelaka tala le meilleur nini Ferre Gola asali, naluka ata nasala ata à peu près, naluka ata nakange po koreproduire oyo Ferre Gola asalaka na baconcert lelo na Congo. Tokokompa moto aza te ke tolobake moto akoki koreproduire baconcert ya Ferre, moto akoki kobeta akokana na Ferre na Congo na baconcert aza te. Donc il est le seul et l'unique, l'artiste oyo azosala fierité na biso lelo. Voilà, asala fierté na biso lelo. Tomeka mpo osola par rapport ya Genève. Tomoni Ferre areproduire presque banzembo na ye ya kala, ba troisième doigt. Oyebeli oyo esali nga bien na concert wana, avant na répondre na question no, navandi boye na otala concert première fois depuis Suisse ezala Suisse, bato bakɔta Suisse, contrôle esamaka na billet Ferre Gola. Mambo na oloba yo oseka, mais tuna bato baa na Suisse, baoyebi soki eza vrai. Etali bango ba Michael Jackson babeta na Suisse, so ye mpo kota Suisse bakocontrôle document na yo. Mais Suisse echangeaki samedi, soki okoti Suisse oza kaka na billet ya concert ya Ferre Gola, moye basimboya te, oye ndule. Tala gouvernement suisse, gouvernement suisse ekende kopublier concert ya artiste moko africain oyo bobengaka local locaux, artiste moko bayebani te, mais gouvernement suisse endimi kozwa concert wana, epublier yango na bapage na bango, na banini na bango, na journal na bango. C'est pour la première fois. Bakosaki biso awa, okota Suisse ndenge nini, contrôle eza makasi. Or contrôle oyo Suisse atiaki na terrain ezalaki kaka babillet concert ya Ferre. Donc so oye concert, oza kaka na zala no kaka na billet ya concert ya Ferre, omona makambo. Batikali kokanga mutu te oyo tu akendeki na billet ya concert ya Ferre, batikali osimba bango te na Suisse. Document to document ou document? Ozala na document, ozala na document te, bato ngai naza na moto akendaki kuna, autaki Belgique, akomi na Suisse, azolinga abimisa document, ne bayesi toza nango besoin te, toza besoin billet ya concert ya Ferre. Toza besoin billet eloko oyeli awa. Eh. Voilà, tobenga lelo Ferre Gola aza premier musicien oyo abeti na Suisse, premier musicien congolais. Tobenga Ferre premier musicien congolais né, grandi, abandi musique na Congo, akebeta na Suisse. Suisse wana eza bamboka tout le monde abangaka kotya libaya. Et puis Suisse ya pa pamba te, na Genève lisusu, mboka ya pasi mpo kota yango. Tala trajet ofutela babato soko Ferre, bato barisquer bavie, non seulement kobebisa mbongo mais korisquer na vie. Kokende concert ya Ferre Gola eza mpasi koleka moto akatisi Turquie akota Europe na mai. Eya mpasi soko mpo moto arisquer vie na ye aya concert. C'est que Ferre Gola, c'est le seul artiste le plus aimé. Voilà, Ferre, le seul artiste le plus aimé. Tomoni différence ya Adidas Arena na différence ya Genève. L'homme 5, otala yango ndenge otalaki baconcert wana mibale, misato plutôt, leçon nini otire na baconcert ya Ferre? Na tire leçon moko: Ferre Gola aza artiste chanteur. musicien. Leçon na tiré no ya makasi yango wana. Et puis de deux, ce que j'ai tiré là-dedans, j'ai compris que Ferre Gola, c'est le seul artiste oyo alalaka alotaka musique. Alotaka ba visa te. Alotaka ba buzz te. Alotaka eloko te. Imaginez moto azobeta ba concert ya bongo ma atikala koloba te. Ba concert à succès. Atika bino bozwa charge. Ceux qui atiki bozwa charge, euh, c'est pour cela lelo tomoni euh, bato lokola barobino mundibu achange langage lelo ya koloba ke no bafere baza bato oyo fo tolengela bango fo toprotege bango ya kochange bongo mpo ya nini abi andimaka te ke Ferre aosalaka plein na stade de martyr depuis stade de martyr ti lelo nde akomi kobanga Ferre accompagne no Ferre baza bato ya kobatela c'est vrai d'abord euh, maloba ya Robino Mundibu eza lokola ndeke oyo aza likolo aoloba na ye ekei na mopepe mpo Robino alobaloba te toyebi deya Ferre oyo aza na Congo soki lelo Robino akomoluka achange maloba eza mpo bayembisaki ye ici c'est gaulois a sentir que ba warrior ba existaka te ba gaulois nde ba existaka okay. lelo a sentir que ba warrior tala nasepeli eloko moko boye euh, nani alobi euh, ken piana abi ba warrior baza bana ya fere mais ba gaulois baza ba papa ya fali okay. c'est fort hein? c'est très fort okay. ba warrior baza bana ya fere pourquoi soki otali lelo omonake ba warrior eza bana ya mike mike bana babotami na ba 2006 ba 2000 ba 2008 bango nde baza ba, ba warrior ba fanatique ya Fally pourquoi bayebi te c'est quoi la musique okay. bazolanda musique ya sentiment ya balabala mais ba gaulois baza ba papa ya Fally pourquoi baza ba fanatique ya Koffi Olomide ya kala baza ba fanatique ya Luambo baza ba fanatique ya vie na biso akufa nani eh, Wendo Kolosoy ba père na biso ya ba 85 ans 90 ans babela bela bango nde lelo bango nde baza ba gaulois lelo siko ba fanatique wana baza ba papa po Ferre aza na génération nyonso kobanda na ba fanatique ya première génération ti na dernière génération ba propos ya Robino wana mpo nini kochange deux fois deux fois bongo Robino achange nde deux fois deux fois te hmm. Robino aza mwana libebi azoluka azonga nde na nzela mais mpo Robino azonga na nzela fo banda no kondima Fabrigas maestro oyo aza premier ministre ya musique ya Congo ndenge nini ozoboya premier ministre ondima momo président okay. ye kaka guerre na ye eza kaka na Fabrigas même bible ezoloba soki tokei na christianisme omonake baoloba avant koma epai ya tata fo banda epai ya mwana yo oboyi kobanda epai ya mwana mama ozoboyi ngai nandimaka tata te Jésus Christ a dit, je suis le chemin, la vérité et la vie. Okay. Ce qu'on a musique, Ferre Gola le chemin, la vérité et la musique de la musique, euh, euh, euh musique congolaise. Okay. Donc il faut banda kondima Ferre pour ondima musique. Pour identité ya musique c'est Ferre. Soko Fabregas aza mwana oyo aza na se ya Ferre. Aza mwana oyo Ferre Gola soki atiki musique lelo tokotala nde fa. Lelo Fabregas aza image ya musique ya Congo. Il est le seul artiste oyo aza na ba tube ebele ya génération na ye. Aleki ba héritier, aleki bango tout. Soki ozofinga Fabregas automatiquement ya lokola ofinga Ferre. Okay. Sikoyo mwana lokola Robino Mundibu fo banda no kofukama na makolo ya Fabregas mpo aya kofinga Ferre. Mpo aya kokumisa Ferre. Soki ozofinga kaka fa tondimo te ti lelo. Voilà, tondimo te ti lelo oyo euh, ngai nakomi kokamwa kaka bato bakomi kochange balangage na bango. Oyebi ke lelo moto lokola bina filet oyo aleki Robino Mundibu na batube na banzembo bachanson barumba aye kocomprendre ke soki carrière na ngai ekoma ekokoma na suka ezali mpo na bando ofinga Fabrigas okay. aye kocomprendre ke soki bafanatike na biso tobeta lisolo moko clair tous les fanatiques ya bina file eza bafanatike ya Villa Nova ouais. Eza bato balingaka Fabregas, bango nde bayaki kokumisa bina filet. Et c'est vrai que tout le bango, celui qui a vu le père a vu le fils. Mais oui. Eza bongo. Yango moni Ferre a succès makasi, pourquoi tous les pères ya Congo baza ba père à Ferre. Voilà. Tant, quand tu dis Koffi Olomide, papa ya Ferre. Non, Werrason, papa ya Ferre. Déjà papa ya koloba ko toucher dia Koffi Olomide mais kapo solango ba propos ya Koffi Olomide na politique. Mane komi to benga idolâtrie. To to eza pona ko yokisa baninga mosusu motema pasi. Koffi Olomide aza na temps te abanda koyokisa bato mitema pasi. Aza légende. Tala moto alobi aotika nde makambo ya miziki yango, abetaka ba concert moko ya minene. Soki asisi ba concert wana, avanda atikaka moto abeta na ba fête, ba anniversaire, ba invitation moko boye ndako moya. Akipe, asokipe no na mama. Mama si. Mama si, eh. Alobi mama si, mama si ndako kunda ye. Nayoki bien moko, so ozwi bolingo ya boye na vie faut sepela. Abi mama si ndako kunda ye. Hervé Bosita peine. Etolo mo babi 20 cm. Est-ce que na mama Lydie bolingo ya boye ezali? Mama Lydie? Eh, boye ba koma mama te. Ah, mama na Erli. Ah bon, etolo mo, hein? Ah, mama na Erli sikoyo. Mama Lydie. Mama Lydie. Mama na Erli. Mama na 800 cm. Mama na Erli, komba bébé na biso. Hein? Abota mwana mwana mobali ya kitoko, boga ata mwana pembe ta santé. Taka mwana aleki papa na santé. Oh. Papa koka komema mwana te, mwana apo koleka papa. Donc, voilà, hein? Koffi Olomide alakisi biso bolingo ya solo. Abia fana nena mamasi. Koffi Olomide aza na tango flatter faire été. Ouais, ouais. Soki Koffi Olomide azondima faire. Natangi na Bible nake mona Nzambe azondima Job. Okay. Abi wana tambola na kobanga nga. Siko na musique ya Congo faire alo wa Job. Ba Nzambe ba ondima ye. Okay. Ebongo yo mutu asa to boyina. Koffi Olomide elobeli wana nga mo pe na bangaki. Na bijo etikali mukie asala église abanda ko adorer Ferre. Po ata ba ba kumisaka musicien. Pardon. Ya Koffi eleki. Voilà, ya Koffi eleki. Taka sango bangi. Voilà, ya Koffi eleki. Pour la première fois namona un évangéliste lokola sango, mais fanatique à Ferre. Oh. Voilà, merci à toi l'homme saint, merci à assistance à Cédou Triangle Yala, Gaulois libéral toujours, merci à toi mon frère. En tout cas, donc nous sommes en Souka, le soleil a coulé à café. Des jours. Festival ya bato. Et là on a sepel nango kombo ya couleur café. Ba yo sala pe choix ya malamu ya muta couleur en musique. Pour faire ebola, faire ebola da couleur ya ndule. Donc ça veut dire après ça toutes les couleurs en musique au bilo bolinga. Faire ebola repesa bino musique ono boyoka te na vie. Couleur café lelo nde ba yeko comprendre que basali choix ya malamu. Ya opona Ferre. Ok. Dans le 28 dans le 30, on est des jours. Parce que Eza Ferre. Ok. Il est le premier musicien aux couleurs café africain. Batik les 2 jours. Ok. Bazwaka mutu abeti jour moko aleki. Mutu abeti mwa ndambo aleki. Ouais, c'est Mais grave. mutu ko animé. Et puis akosala playback ta kobeta live. C'est Ferre. Ferre aza musicien ya ba devoir. Là, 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 c'est fort, hein. Là, c'est fort. Ferre Oyebi? aza devoir. Navandi na otala Genève Arena. Na Hollanda Ferre. Na oyoka Ferre. So kangi misu, obi oyo eza CD. So fongoli misu, o comprendre que eza live. Et puis tala niveau Ferre asali. Azwi micro. Apesi na Riza Gola. Riza asali succès koleka orchestre mobimba ya Fally na tous les 3 concerts na bango. Et puis ayebisi bango azo préparer eloko na ye moko boye, eza na succès. Akotia yango na album oyo ezoya. Ta ba kotia ba nzembo. Azali di faire adopter des nzembo ya Riza. Ya Riza. Il est le seul artiste à bangaka te kopesa musicien micro yemba. Zwa ba concert nyonso ya Fally, luka place alongola micro na pesi musicien. Fille chérie ekale. Ah nango te. Tala Koffi Olomide nayebisa yo na émission na biso. Apesa mwana na ye na martyr. Nini? Na martyr apesaka mwana na ye. Apesaka mwana na ye ayembaka nini? Asimbaka ye boye apesi mwana. Kai mpo bazalaka na ye pembeni. So atikeka un pas. Na bien. Nayebisaka Koffi Olomide awelaki micro ya Ferre na Adidas Arena, abulaki eza na autotune. Ondima ye nga te. Ye moko aye kotémoigne yango. Abi micro ya Ferre eza tellement bien filtré. Yango nawelaki yango. Pourquoi? Parce que moto abande koyemba na micro wana c'est un chanteur. Donc abulaki voix ya Ferre ekokata na ndambo ekotikala na micro et puis Voilà, l'homme c'est Romy Nasuka. Eh, bato ba retenir nini na passage na Ah non, bato ba retenir que tobatela maloba ya Koffi Olomide azalaki na raison ya ke mokolo toko perdre voix lokola ya Ferre, c'est que matanga wana na Congo ekosilaka te. Tobatela Ferre. Nga na olela eloko chaque jour na le président notre président Fatshi Béton. Eloko ya malongo okoki kotikela peuple congolais lelo po peuple congolais andimaka nde motu te. Ata osali ndenge nini congolais akotikala kondimo te. Voilà. Mais eloko congolais akondimela biso le président Fatshi Béton Mukwantombolo mwana eto muluba kuita bani eyo. Eza kaka. Eyo wana kande buma. Eh. Eyo wana lakisi nini? Donc Fatshi Béton mwana eto wa muluba. Mwana na biso ya muluba. Ya kondima pena ya solo solo eyowa. Donc tondima pena ya solo. Nde eyowa. Eh. Donc eloko bato bakoki kondimela Fatshi eza kosala monument ya Ferre Gola ntango aza no vivant. Soki Fatshi Béton asaleli biso monument ya Ferre Gola ntango aza no vivant, Congolais otikala kobosana ata atongi ba arena. Balobaka ah oyo ezalaki projet ya Kabila atikaka. Congolais abongo. Mais soki asaleli biso monument ya Ferre Gola ntango aza nanu vivant. Obi? Akotia yango wapi? Ezalaka na deux places. Soit batiaki biso yango na Victoire, soit batiaki biso na kati ya fleuve du Congo. Merci monsieur Sili. Voilà. Bambote pesa mbote. Mbote na nga na Sam Kuku le nécessaire balobi papa bio. Yayo yango wana mbote na nga na baetu baza awa Seydou. Ah yayo yango wana triangle kala trop na mona mwa kala. D'ailleurs yango wana mbote na nga na Hervé Bositapen papa na Erli. Etolomo. Etolomo balobi 20 cm ebotaka kaka. Ebotaka kaka. Nazoyebisa defisa ngango alingi te. Voilà na suki wana. Voilà, merci, restez branchés, restez scotchés, la chaîne Nabiso, Congo Source. Merci na boss Jurès depuis aux États-Unis, merci na Hervé Bositapen et Tolomo, 15 853 cm et demi. Merci à toi, merci na Seydou Triangle Yala, merci na Elvis, merci na Yves Coco. Merci na vie na ngai Bob Ezatara, l'homme idéal, Mokonza Mboka, merci à toi. Merci aussi, pourquoi pas, mon vieux Sam Kunku, 3 fois, notre sœur Yama Aimé Kunku. Merci Nayo, merci pourquoi pas aussi à mon vieux Rossard, Makoko, le Sa Majesté. Merci à toi, merci pourquoi pas aussi à Patrick Amosengo depuis aux États-Unis, Massanangaï Krazo Luko qui parfois à Orléans, la ligne droite, merci à toi. Kilo, je t'aime, petit est propre. Bambote na ebele, pourquoi pas aussi bambote na ebele. Na pesi on ba yo tout bolinga vous avez vraiment ebele hein, vous avez vraiment ebele. Bolinga nga nga pe linga bino mingi. Boluki nga na plus 243 84 31 50 222. Tous les Gaulois, tous les Gauloises, tous les gladiateurs focus na dynastie. Topesa yango disque d'or ya solo, disque d'or original. Et ça biso vraiment plaisir. To like émission, to partager émission, to aimer émission et ça plaisir. Te ba sima. Mbote na yo. Mbote papa.